Ngai imagine Ferre Gola oza na bato pembeni lokola ba Marc House, wana bato lokola ba Gouve le Gaulois, wana bato lokola ba les Bogards de la presse, wana bato lokola ba Muzeki Ndungu, carrière no ekei liboso ndenge nini? Bango baza bato bakopesa makambo te, bakoyede makambo nini bakopesa ye mo na mutu na mutu bankusumba otambola, makambo nini akopesa ye? Est ce que omona da pembeni ya Fally, analyste ya Fally moko aleki mpo ando ofinga baparent bato, abanda ofinga? Wana namona te, pour ne pas être contre, non, namona. Sikoyo pa Ferre ezala que tu sais que Innoss'B aleki Werrason na kobeta rumba, Innoss'B. Benga azo Tonton Ben, expliquez, expliquez biso nano, expliquez biso nano. Tu peux imaginer Koffi Olomide, babiro na ye bafinga mama, mama Fally oyo akufa na télévision, émission ezali. Mama Monika Ngani akufa, mais baleka bafinga ye, badéshonora mémoire ya mama Fally. Fally Ipupa, biso moto okunda mama na wana quartier la te, tobimisela yo mbongo. Est ce que babiloko wana bakoloba ngo? Vous êtes sur Top Media TV. Très heureuse de vous retrouver encore cet après-midi, mesdames, messieurs. Bandeko balandi ya émission na bino Analyse Plus avec la vôtre Sabrina Newton, la beauté de la presse. Voilà, nous sommes sur Top Media TV. Nabi que boza ebele partout boza landa émission na bino obolingaka vraiment mingi. Alors aujourd'hui, je ne suis pas seule sur ces plateaux. Je vous dis, je suis avec celui que j'appelle Tonton Ben de Noko, le vrai Noko Ben. Et c'est avec lui qu'on va débattre sur ces sujets qui fait rage dans les réseaux sociaux, ces sujets qui fait parler les internautes, ces sujets qui amusent d'une part d'autres personnes, qui amusent, mais bon, quand même, c'est un sujet qu'on doit analyser, qu'on doit analyser sur ça. Alors, comme je vous avais dit au début, je ne suis pas seule, je suis avec Tonton Ben. Tonton Ben, bonjour. Bonjour Sabrina Nyota. Ok. En tout cas, moi j'ai pris une bonne note. Hein. Papou, tout le monde noro na bino ah, noro na msuye, hein. Aigle, tout le monde noro, noro Ben. C'est ça. Hein? Alors, merci beaucoup Tonton Ben. Je vous ai dit au début, on va parler de ces sujets qui fait la rage dans les réseaux sociaux, qui fait la rage, ben internaute bazo lobela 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 moi trop tozo luka toyeba, mais biso pe na ndenge na biso tozo luka pe to analyser intelligemment, intelligemment je vous dis, po Tonton Ben abani on est banabi aza warrior, mais ngana on a combien wana te, on a combien non wana te, mais alobi que aza warrior. Bon, to lobela moi deux sujets moko boye. Sujet ya mibale et rokota justement entre parenthèses, mais to bano na sujet liboso eza vraiment très important to lobela ngo. Po yango nde. Mais pourquoi dit bino c'est comme ça mamka ya ba warrior et c'est ça? Non sérieux, regarde on est bominga te. Regarde on est bominga là comme kota loka ne sexinga. Alors nous parlons de du Festi Gola. Festi Gola. J'espère qu'on va qui ont Ah vraiment Gola. Ok. C'est na monaki un sérieux non oyoka Festi oyoka otikali oyoka honte. C'est pour être vrai. Vrai noko ya ba ya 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 Fally Ipupa. Nayoka ngo te. Nayoka ngo te sauf que ba mwana na biso. Mwa makelele makelele. Po mutuna ebuja abanda olobela lobela mwa ba makambo yango. Donc nayoki nalandaki yango pa na ye. Nani Muzeki Ndingu. Nayokaki yango, nayokaki yango nde pa na ye. Mais kovanda boye na mona ngo na na ye nayoka ngo te. Mais bon, oyoka oyokaki te to oyoka te tonton Belo bano bien. Bon, nga mo personnellement na ye na yebi yango te. Sauf que na mona nde mwana na biso Muzeki Ndingu. Sala mwa baba. Ezalaki 3 jours nde batiaki date, mais basali yango 2 jours. Hormis koyoka yango to na ba réseau pe nayebi ke wa muta réseau ya makasi, omonaki ata te mwa ba, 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 boye et autres. Bon, en fait, namonaki vidéo moko ya Palais du Peuple. Basala yango kuna, paraît-il, na Palais du Peuple. Paraît-il te basalaki. Namonaki vidéo moko, master na nga abetaki wana, bienvenue succès, napesi ye pe mbote. Na petite sœur na biso moko abetaki, Sarah Lula. Namonaki bango nde namonaki. Mwa baimage na bango nde esaki ngai, et puis na ve na biso ya bagrimace ya ntsone, monaki mpe ve abetaki, mais eso ezali. Bon, Bakinois, Bacongolais, balobi que Ferre Gola, le padre, c'est le premier musicien congolais, premier musicien ya mboka na biso Congo a organisé asala festival. Bakozala na raison, bakozala na raison, mpo aza mpe moto aza moto ya liboso asali festival moko oyo eza échec mpo na ye. Aza baa na raison. Ils ont raison. Ils ont raison. Comment tu sais que ezalaki échec? Mpo yo outi oloba na ebandeli ke oyokaki yango te, omonaki yango te, mais nde ndenge oyebiki eza échec? Eza échec, eza échec. Mpo ya nini? Batie 3 jours, 3 jours, batie 3 dates: le 30, 31 na le premier. Mais soit disant soki bobenga ngo nini, soki festi nini wana, so Pepsi ebandaki, fallait banda le 30, mais le 30 baye basali kaka balance, baraté non jour ya balance, jour no ya balance, baraté jour ya balance. Après bayo continue yango le 30, le 31 na le premier. Échec. Eloko ezalaka réussite eza so botie date ya botie 4 jours. Tomona yango na baséminaire, botie 4 jours, simbi. Mais bino botie 3 dates, mais bosali kaka 2 dates, échec mpona bango. Ils ont raison ke Ferre Gola aza moto ya liboso asalisi festival na Congo te. Aza moto ya liboso asalisi festival na Congo, festival ya échec. Aza moto ya liboso, aza moto ya liboso. Mais qu'est-ce qui te fait dire que ezalaki échec? Kasi Selon Bagaulois, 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 mpo na bango leader na bango asalaka mama malamu. Mpo na bango Bagaulois, mpo na bango leader na bango asalaka mama malamu. Ferre Gola alwa mwasi ya ndumba, abandiki ndumba sika, aosala ngo mpo na influence. Motu nyonso abanda ozwa ye na nzela, bazwa ye ya niongo, bazwa ye ya ofele, bakokosa chaînette moko eza garantie bibi, eza bainzulukable, bakosi eza or, azwi bake bazwi ye. Nde Ferre Gola azali, donc aza na bablessure ebele, basika na biso ebele ya dégâts. Parce bato bazoboma ye eza Bagaulois, Bagaulois baosunga ye te. Est ce que po par rapport ya échec oyo olobi, parce que ngai mpena, bon, na journaliste, naza ni gauloise, ni warrior, ni ofifile, ni spiritas, ni oyo boyebi, ngai aza na journaliste. En tout cas, par rapport ya échec oyo olobi, yo no moto olobi, ngai alobi eza eloko ekozi échec na ye wana eza impréparation to asali yango pour que aprouver biso que il pouvait aussi faire? Nauti oyebi biso, Ferre Gola aza lokwa mwasi ya ndumba, osala ndumba par influence. Donc Ferre Gola aza artiste par influence. Il influence. Aosala makambo na influence ya bato. Ferre Gola, oyebi ke aza similaire a Fally? Nayeba te. Ferre Gola aza similaire a Fally. Nayeba. So Bagaulois bayeba yango te, bayeba yango lelo. Ferre Gola aza similaire ya Fally. Les Gaulois qui me suivent au botala émission na bino Top Congo, Top Média, pardon, bokoma ba commentaire si réellement te bon fingo te ba répondre: est-ce que Ferre Gola aza similaire ya Fally? Pourquoi? Bagaulois bakokaka vérité te, bafinganga. Yo moko omona bacommentaire, nga kuna alingaka bongo, esalanga be bafinganga. Je m'explique, je m'explique. Omoni originalité ya eloko na eloko eza similaire ezalaka ndenge moko. Voilà, même docteur soki aprescrit yo médicament, alingaka te akomi par exemple Dolarène ozwa similaire à Dolarène, eza na ba te moko te. Fally Ipupa, c'est un vrai, c'est un artiste vrai, talentueux, technicien. Mais Ferre Gola, c'est un chanteur, c'est un bon chanteur. Très belle voix. Une très belle voix. Voilà, il faut ajouter. Mais c'est pas un technicien. La voix ne suffit pas. Explique-toi. La voix ne suffit pas. Maintenant, le bana ina va comprendre yango. La voix ne suffit pas. Expliquez-moi, tonton Ben, toyeba, toyeba technicité. Ferre Gola n'est pas technicien. Ferre Gola na ba akoma na ba octave mosusu Fally akoma te. Voilà. Atouchaka ba note mosusu Fally atouchaka te. Mais c'est normal, non, ils sont. Non, non, Bah, c'est bah, avant non, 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 non. Bon, c'est normal dans le Je sens parle que pas, je parle Ferre pas, Gola. Je parle pas de la. Bon. Est-ce que tu sais que Innoss'B aleki Werrason na kobeta rumba? Innoss'B. Bato ba omoni yango étrange. Etrouble yo. Etrouble nga, tonton Ben. Mais je te dis, Innoss'B aleki Wera na obeta rumba, musique rumba, na okoma nzembo ya rumba. Là, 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 en tout cas, c'est la vérité, je dois vérifier. Entre parenthèses, totiena ma baFerre na Fally mopanzi na koteli osiko mambo ya ino na éclaircir bato. Innoss'B, Werrason, depuis abanda carrière na ye ti lelo, na ndenge asili, aza na 3 rumba te, 4 rumba te, 5 rumba te. Ebele baalbum Werrason mpena akomi, abeti, abinisi biso, baza na 3 rumba te, tonton Ben, ah! Tieli yo 100 $ sikoyo. Na vérifie. Te, ovérifie te. Kasi mpo na vérifie mpona Natieli yo 100 $ en franc mpo mona yango ebele. Ebele. 288 000. Ebele, sérieux. Natieli yango siko na plateau, soli natia yango awa, natia yango. Eh, otia ya moko. So otangeli nga 4 rumba ya Wera, na pesi 4 rumba Wera depuis abanda carrière na ye ti lelo, 4 rumba oyo Wera ayembi ye moko ebandeli. Ye moko oyo, ye moko nde. C'est ce qu'on appelle la rumba. Non, mais Wera, Werrason azalaki na équipe ne mobimba oyemba rumba ye mo nde nini awa petit, faut baboka mabanga, il faut batia mo babwa oyo oyebi. Oh, mais baFerre, baFally bayemba rumba, babwakaka mpe mabanga. Rumba oyo eza kobandima ebandeli oyo baomba ebandeli yo moko. So otangeli ngango, nazwi mbongo, napesi yo siko na wana. Wana wana, il faut tobomba après émission na vérité na internet mpona mutu na nango te. Mais soki ozwi Innoss'B, ana top, ana top modèle, ana chantier te rumba oyo Wera akoka oyemba te vine mobimba banda carrière. Quand je dis Innoss'B aleki Wera na rumba, c'est normal, mais botrouve yango étrange. Otrouve déjà étrange. Congolais mabe ya Congolais, mabe ya Congo. Non, na compare bango. Te, au fait, nene omoni nene. En terme écriture ya rumba. Bainternet balobake, mais noko wana azocompare Innocent na Wera. Baofinga ngai, mais eya na place moko te. Baofinga ngai te, le roi ina baofinga ngai te, baocomprendre mama na olo. En terme ya texte ya rumba, Wera n'a pas écrit une chanson rumba droit Innoss'B te. En tout cas, c'est à vérifier. Moi, je dois vérifier ça. Je dois vérifier cela après l'émission. En tout cas, je dois vérifier. Tokangi parenthèse, totie bango mopanzi, tozongi siko na similaire à Fally. Ferre Gola, il est un mal entouré, aza mawelisa nde tobenga, alinga awelisa mpo ya bima lopari. Asala yango en avance. Asala yango en avance, or esimbaka te. Nayebisi yo, omoni mokolo tozanga Fally na mboka oyo, musique na biso na monde, jour tozanga Fally na mboka. Bena maloba no mpe elakisa apena warrior, sérieux. Mais de mon début. Tu as, oui, mais ozomifunda so makasi, bainternet baposa bayoka analyse par rapport à ya festival. On osala eza analyse te. Bango balingi nde nayebi nalobi ya festigola esimbaki, osimbi te, yebisanga. Ala bozwi mutu lokwa bozwi mutu na festigola na ye wana, obengisi lokwa musicien lokwa Mimi. Ah, yo mo oyebi ye te, Mimi ivoirienne mo boye, akoma osala maboke, akoma osala maboke, bauta kosala nini, la bataille de chéri, oyebi Mimi? Ok, je vois, j'ai vu maintenant. Azwi mutu ya maboke wana ye ne awa nzembo na yo moko, toseka mama Mimi yango mpo nzembo no oyebi te. En tout cas, excusez-moi parce que ça m'a dépassé. Je me dis, Mimi, on est nani? Mais c'est bien quand même, hein, alongoli mutu ya maboke kuna, asala nini na la bataille de chéri ye na ye awa. Obengisi balokwa ba Ariel Chene, Ariel Chene soki ayemi, bato ebele bayebi kaka na nzembo ya Joli ya Mina. Bengisi ozwi bato lokwa ba Alinga afula bango, non? Ye moko afulami, Ferre ye moko afulama te, aza interne, aza local. Ferre pas mutu. Aza local. Ferre, c'est un musicien, c'est un chantre, c'est un musicien, il a vraiment bien une très belle voix, et moi le bango alinga fula pe bango ti. Yo moko précise obi ye moko. Mais alors oui, il dit ça qu'il a une très belle voix. Makambo ya te. Ferre n'a pas, est-ce que tu sais que Ferre n'a pas l'âme dans ses œuvres? Ferre n'a pas l'âme. Dessin ese oyo. Âme nde yango wana, wana nde âme. Depuis musique ebanda na Congo, nani esa yemba na Ferre peut le faire. Il peut, mais il n'a pas fait ça. Azali na idée te, peut-être. Kasi yango nayebisi yo, seule la voix ne suffit pas, seule la voix ne suffit pas. La musique eza art moko indépendant. Po obimaka panzana independance wana omoni mambo na oloba no la seule personne so azalaka vivant. Mais les gens ne savent pas qu'il fallait Papa Wemba, Papa Wemba de Ferre Gola ye nde moto akotikala icône ya musique congolaise. Mais atikali te, aza te, alobaki yango, mais aza te. Moto oyo sikoyo atiaki ka te, mais ye moto akosala continuité mambo wana. Moto oyo Papa Wemba atya kutu ka te, ye moto akosala continuité wana. Est ce que tu sais, dans la Bible, David bamana omoni te e prophète aye babimisi bandeko ya David abi te bango te ya na zamba, c'est ça. Bato ebele bayebi yango. Papa Wemba ando ando amona ko Fally te, ando amona ka Ferre Ferre, mais Papa Wemba n'est pas là. Qui fait la continuité de Papa Wemba? C'est Fally Ipupa. Quand Fally mourra, sera sa continuité. Ah. Donc pour dire, Festigola papa accroché. Eza problème ya entourage ya Ferre. Matanga pamba kutu matanga mimi chikeva. Eza na plaire koyeka Festigola. Ebembe ezwi visa ekundi mama, ekundi mama actualité ya Festigo, soki Pepsi Gola, so Pepsi Gola. Obeta libaku. Visa, visa kaka ya ebemba pamba ekundi Pepsi Gola, yebisanga. Ah non non non, sérieusement, sérieusement, vous savez, c'est pourquoi j'aime j'aime bolimbisaka bandeko ngai, bofingaka te, ngai azanga journaliste, hein, nazaka analyste. Pourquoi j'aime deux fois le, parce que mo ba réflexion pesaka nga mposa oseka, epesaka mposa oseka, parce que tozo mpe aututa oyebi comme ta bordure. Te, congolais mabe na ye, alingaka vérité. Wana ya vérité to bordure ndenge nini? Non, ntongo oloba ke Ferre aza similaire a Fally et puis Festigola esimbi te. Oh, mais Ferre Gola ye moko Ferre asi ayebi ke Festigola esimbi, non? Eza normal, moto akwiti na ndima teke na ana kwiti na ndima te. Ferre ye mo ti avandaka wana, ayebiki nga nde naza boye na similaire. Voilà pourquoi nani mpe na biso nani amolata bilamba mama. Koffi Olomide. Koffi Olomide mpe na biso wana, yango wana sikoyo omoni yango, omoni sikoyo vie na biso wana ti départ ya Fally esala ti lelo aka fanatique numéro 0 a Fally, alukaka ka similaire ka. Est ce que ebike ba Ferre Gola ebele baya na baya ebele po bazwi petit Fally, petit Fally naturel, oyebi ye. Ok, je vois. Donc ye ma, donc mpe na biso wana wa perike ye alukaka ka ti lelo, mpe na biso wana perike ye alukaka ka ti lelo similaire, ye alukaka mutu akokanga kaka lokwa na Fally, mais esimbaka te, esimbaka te. Azwi similaire ne Ferre aye na ye wana. Mais comment congolais akoza motema mabe ntina niveau ere bobengaka Fally faux chanteur? Ça me fait mal. Est ce que oyebi ke bato lokwa bamodele bave na biso, bamontana, Soleil Wanga, banani, Ade Blondo, Gibson Butukondolo, comme lokwa Fally azalaki chef na bango, Fally mpo bachef na bango ta siko bato wana na ntangelo nde bayembaka danger ya kosakana te. Ko Fally siko chef na bango oyo Ferre atikala kozala chef na maison mère te, mais sikoyo bolobaka Fally a faux chanteur. Vous êtes de méchants, vous êtes de méchants. Ozwi, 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 ozwi banzembo lokwa ya mfuka. Ferre etia aussi sa carrière na otikala oyemba nzembo ya baoctave wana te. Ah, mais Ferre na dynastie ayembi e tobeni. Ayembi nzembo nini? Te, yoka ngai, naza fanatique ya mutu te. Là vraiment, je vous rassure, na ni warrior ni gauloise ni soki nani soki nani, mais nayoka ye dynastie mo mokie l'autre fois nakende quelque part. Est ce que ebike esende kaka ya pamba, esende eleki dynastie wana volume 1 na volume 2? Wana motema mabe, tokobeni te wana. Pena basitoche bayebisa o so tuni basitoche bayebisa. Wana wana tonton Ben, nene esende koleka dynastie, oyebi ke dynastie Ferre akomi, Ferre ayembi. Ferre akoma nzembo te, akoma nzembo te, abeta guitare te, akoma nzembo te. Tondimaki ayembi. Ayembi nzembo nini? Asangani, asangani, yo moko toyeba yango te. En fait, fait, nalandela titre te. Oyebi musique mpo nanga ezala nini? Donc aka mélodie, so mélodie déjà econvaincre nga. Tala siko, Ferre asangani na bachanteur. Yango mpenza mo yango oyo, me oyebi yango, no? Oh. Se koyoka yango ti. En fait, ngai naza warrior ndenge moni bawarrior nyonso te. Dès le départ, na otoloba, Ferre Gola, c'est un bon chanteur, un chanteur, il a une très belle voix, sauf que aza na makambo nasunga ye. Imagine Ferre Gola, oza na bato pembeni lokwa bamark House wana, bato lokwa bagouve les Gaulois wana, bato lokwa les Bogards de la presse wana, bato lokwa bamuzeki ndungu. Carrière no eke liboso ndenge nini? Bango baza bato bakopesa makambo te, bakoede. Makambo nini baopesa ye? Mo na mutu, na mutu bankusumba otambola, makambo nini aopesa ye? Est ce que omona da pembeni ya Fally, analyste ya Fally moko aleki mpo ando ofinga baparent, bato ando ofinga? Wana namona te, pour ne pas être pour contre, non, namona. Sikoyo pa Ferre ezala moloko ya Mark Auza olekaka na TV, c'est la honte pour l'artiste. Babour na boy, banani, ba Davido, bawhisky, bagrand prêtre na Afrique, mais barespectaka Fally. Baorespecte Fally mpo nini? Mpo bamona entourage ya Fally eza correct. Bentelo bazala azwi quand même mwa motu moko ya bien pembeni na ye, Gautier C. Mais Gautier C yango ka aire bamemi na poto, azongi boye, tambola, bakomotambola. Mpo nini Magali Kongolo akomi warrior? Oh, achanger de côté. Achanger te, bazalaka bawarrior révolté. Siko so bavandi, bavandi boye, asusumuki mpona zonga. On dirait balalaka, siko to aloti, azongi. Carrière artiste ekende bien ndeni? Festigola, fallait basala yango, fallait basala yango na bato ya basangisa bato ya mayele, fallait basala yango mbangu mbangu. Donc la faute ezozongela parce que alingaki a prouver biso qu'il peut aussi. Même si derrière lui azalaki na baproducteur, mais biso tomona baproducteur wana te. Mais quand même, il faut féliciter l'artiste, non? Il a fait quelque chose. Oh, bah, artiste, bah, ça la te. Bah, bah, peine, il ça la honte, non? Moi, t'es asungi, yoka non, zano. Et tes apaisements. Ça mon thème. Ça mon thème. Au moins, t'es que Ferre Gola, asungi, asungi, ba fan. Ba fan, il y a ba musicien. Pour ne pas dire ba Gola, ba warrior. Parce que concert, il a fallu pour qui annulé. Il fallait dans le stade de Martyr. Double Martyr, qui annulé, non? Et il a profité parce que biso, ba, ba, Kinois, je vais pas dire que double Martyr, il faut ezala. Et le gouvernement va annuler double Martyr. Il étant que musicien, étant que ami de tous, aluki a organisé molo pour qu'il y ait un peu ko rattraper bato eloko barataki. Guy Malela, Guy Malela. Abanda olela ngai ye baboyi nabeta na baboyi nabeta na 20 mai, main noire ekoti, main noire kolela lela lela, bapesi epale du peuple, asali aleli trop. Après concert ya pasteur Mike Kalambai, banilaki baconcert, perte de vue. Fally Ipupa ana humanisme, taliso mpe na bino abeta 2 jours wana na popularité. Il y aura aussi des Il y aura morts. Aussi des morts, perte de vue. Ça m'honore pas. Pas gouvernement. Ye lokola aza mawelisa, ali kolelalela, kolelalela partout. Yango moni bapesa nga na bete, bapesa nga na bete, bapesa nga na bete, bapesi ye. Est-ce que moni mposa olela? Bokota internet. Kota te ndeni to na monde yango te. Est ce que bale alelai na internet, bapesa ye bete ndenge oloba? Olelalela ba main noire ezalaki nini? Mpo a main noire, main noire, main noire RDC ezalaka Fally. Babi Fally mpo babeti na mbula. Fally mpo basu main noire te, main ya goudron. Babeti na mbula, me bawa bamabe babeti na mbula pena. Te, biso omoni. Ba gentil te. Biso osalama asalaki, donc toza na matanga, toza na temps ya kolanda niveau ya kolanda nani. Matanga eza na ampleur koleka. Eh, na via na peri kuta ye azwaka visibilité. Wana aza papa. Papa, mwana nyonso auti epa papa, il faut amikitisa yo oyebi. Wana papa, il faut kotosa papa. Eh. On n'a pas insulté. On n'a pas insulté. Ntango ba perruque. Perruque, oh, nabi la beauté de la presse. Perruque. Et moi, en tout cas, moi, c'est normal. Nafingi yo. Nafingi yo. Te nafingi yo. Mais fais là ta perruque. Perruque ya nini? Perruque eza nini? Tokota na définition perruque. Perruque eza suki oyo babambaka ti. C'est pas ça. Mais balobi vie ayaki matanga mais ba 12 ebetami na matanga. Mpe ayaki koluka visibilité. Et puis vie avant kutu corps ebima na kati ya église, mpe deya mibimeli libanda, tokomprena ye te, akomi mpe na cimetière te, toyebi te soki vie ayaki kaka kobetaka tour ou bien. Ayela ye visibilité. Est ce que azwi yango? Bon, azwi yango, topesaki yango te, mais soki ezalaki Fally akangi mpena makambo. Mais soki ezalaki Fally moto ayaki matanga nini, donc vie akomi na age moko boye ya menace, age ye menace amo forcé. Acte moko Aigle aposaki, en tout cas je sais pas, ayebisi ye avanda liboso apesa baofficiel. Nous tous toyebi baofficiel, officiel to yango banda nini, apesa baofficiel, aboyi. Donc il était aboyi mpena, avandi na ye na nsima quoi. Acte wana ndeni? Pour vous dire qu'il était vrai avec Mimi Chikeva, Fally alingaka bahonneur moko boye oyo bato ebele aolela Mimi Chikeva, ndeko na ye. Sikoyo so ezalaki bato ya mapeka lokola bavie na biso wana ya perruque yanga, oke evanda même pembe na cercueil, kota motu otielanga kiti wana, eli bato tu baotala bilamba maami, bilamba collection maami atikelaki yango, alata ye wana. Fally Ipupa. Bakomenga dana bakomata me tonton ambanga fort. Bakofinga, bafinga na bango, tomesana bango déjà. Tellement azalaki na matanga, tellement azalaki na matanga, bafanda liboso, bafanda si aza na humanisme moko okondima te, aolela. Sikoyo bato baozela Fally Ipupa, ye Aigle, ye Mobutu azwi bandal nyonso atie awa, azwi barene atie na mapeka, azwi tourne Amérique atie na mapeka. Tourne France mobimba, Europe. Ayozwa buku na ye, opesa via na mbote. Est ce que biso oyelema mbote? Monteke vie mpe mwa beti ya libanda wana, pere na ye baobi babosanaka te. Ndako moni, ndako motu ameli so ata mai, ata au pire babosanaka ye. Koffi Olomide n'est pas vrai avec Fally Ipupa. Mais quand même ezalaki matanga na sila, respect, il a fallu au moins. Toyelaki, toyelaki baréconciliation te, toyelaki matanga. Eza réconciliation. Si et seulement si, si et seulement si bazalaki en bon terme. Wana eza réconciliation te, eza ke baye matanga bakutani. Na Koffi na nga na yo, nga aza na matanga, akufeli na nga na yo, so oye matanga na biso, na nga na oyo apesa moninga mbote, nani oyo akonsole moninga? Nga na longwe na yo opesa mbote. Ezalaka nango, ezalaka tonton Ben, ozalaka, eza likambo sika te, ezalaka mpoka matanga na biso, nga mpe. Qu'est-ce qu'on appelle la consolation? Ezalaka ti. Qu'est-ce qu'on appelle? Mais vieux étant que vieux. Qu'est-ce qu'on appelle? Non, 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 on utilise le mot, qu'est-ce qu'on appelle? Moto akufeli biso nde bato toya okonsole. Soki ayebaki aza vie na ye, mpo ani ye asaki te, aye ayambi Fally? Mpo ani Félix Wazeko ayambi? Wana ka mosusu. Ka mosusu te, eka mosusu te. Baka mosusu. Parce que Félix Wazeko a compris aza na matanga mpona approche na console, aye ayambi leki na ye. Parce que vie na biso ya perruque wana, tellement guerre eleki ebele, tala orgueil ebele na bilamba basi alataki, akosala yango te. Aye olukaka visibilité, mais topesaki yango te. Omoni Fally na Koffi, bayoka, bakosololaka te. Obi poani, obi poani. Tu peux imaginer Koffi Olomide, babiro na ye bafinga mama, mama Fally oyo akufa na télévision, émission ezali, mama Monika Ngani akufa, mais baleka bafinga ye, badéshonora mémoire ya mama Fally. Fally Ipupa, biso moto okunda mama na wana quartier la te, tobimisela mbongo. Est ce que babiloko wana bakoloba yango? Koffi Olomide, so oyo omoni ke bato na yo ozalaka na bango baleki na télé mpo baloba mpona mwana oyo oboti, se mambo ADN. Eza mambo ya ADN. So so panzi Fally Ipupa bomona makila Koffi ya Quartier Latin. Jamais omona makila so okati Ferre bomona makila Quartier Latin ezala. Ebimaka maison mère. Eza mambo ya ADN. Comment Koffi Olomide peut permettre bato bureau na ye baleka ba tenir ba propos ya boye? S'il était vrai avec Fally Ipupa. Donc voilà pourquoi partout tokutana ye topesaki mbote te. Azwa yango te. Wana wana conclusion na nga avant nakanga parenthèse, ah, papa azaka papa, otika papa, papa taza koka papa tabenga no na ndako kokuta ye na nzela ayaka papa. Papa oluka similaire. Nakangi da parenthèse. Papa oluka similaire. Nakangaki parenthèse. Nakangi parenthèse. Tozongi tozongi na festigola. Il y a certains, bon, bagolo mosusu baobi balongwe balongwe bakimi vie po 2 jours ya yango sumi 2 jours ya Wana bana balobi bongo bapanzani babebani. Mais nauti Balandaki kuti na ndako ya de video ndako mpena te pa bimi Gola bima ndako ayati libanda. Ferre Gola, Ferre Gola de nature, c'est pas un leader. Leadership babotama nango. Ferre Gola akoma leader. Fally Ipupa abotama na leadership. Encadra bato lokola ba Montana, encadra bato lokola ba Deo Blondo. Fally Ipupa encadra na ye moko Koffi Olomide parce que Koffi Olomide au départ n'est pas un chanteur. C'est un auteur-compositeur. Mais quand même, il a amélioré par rapport à sa voix. Koffi n'est pas un chanteur. Koffi n'est pas né chanteur. Aspirine, Koffi, Koffi, Koffi n'est pas né chanteur. Il est né auteur-compositeur, guitariste. Bon. Je m'explique. Peut-être beau, pour moi. Tout le monde déjà. Asko na osela siko ina. Na orchestre moko te na eso mona na orchestre mo orchestre moko te ya mondo bazwi chanteur batie directeur artistique, atiaka toujours guitariste. Voilà. Po guitariste aza na oreille musicale koleka chanteur. Akopesa note moko, yo faut oza obligé faut yemba na note wana po musique ekende bien comprendre. Donc Koffi Olomide abotama auteur compositeur. Par force ere akokoma nzembo, aoyemba aoyemba. Mais Fally Ipupa abotama siko chanteur. Ere abotami, aoyemba aoyemba. Chanteur danseur et puis guitariste, auteur compositeur, ça joue na musique. Mais par contre Ferre Gola na pasi azala ni guitariste banda banda carrière ti lelo totikala omona video moko te Ferre Gola avandi abeta guitare, tomona yango te. Mais vidéo basalaki na bayemba, basala vidéo. Fally moto abeta guitare. Mais Ferre asimba guitare. Te, asimbi ma obeta te. Ferre Gola abeta guitare. Ferre Gola ne joue pas la guitare. Mam na oloba, bato baotala biso baoyeba na bagolo bango mo baosilika so na bike Ferre Gola abeta guitare na ye mo place avandi oloba Nzambe nanga ta mamba okosela ngai. Ferre Gola na atika atika osimba guitare te. Ayebi ata nde bakanga bakanga mi bémol te, si bémol ayebi yango nde bakanga na guitare te. Ferre Gola ayebi yango, mais bato ça paraît étrange. Mama, ça paraît étrange na ayebi ata nde bakanga si bémol. Asimba na clip. Asimba ne kaka mpona visibilité, kaka mpona clip, mpona clip azali pembeni na biso, aza similaire. Fally mutanda obeta guitare, mais ye abi te idole na nga obeta tanga mpe nasimba yango nde omoni asimba. Donc voilà, Fally Ipupa sikoyo a amélioré, a faire améliorer musique à Koffi Olomide. Koffi Olomide akomi chanteur. À l'époque soki banzembo ya Koffi ya kala, voix ya nde oyokana te, tondo mituna vieux alobaka nini. Mais lelo Koffi Olomide akoma mpe ayembi, voix ebimi grâce à Fally. A aidé Non, c'est pas aza formateur, aza encadreur, encadreur Koffi Olomide. Omo mabe na biso, mabe na biso eyalaka nini? Tes propos sont dangereux. Mabe na biso eyalaka nini? Bato babosanaka élève akoleka maître. Bato babosanaka élève akoleka maître, po maître atikali kaka na standing na maître aotravaille su te, mais élève atravaillaka ti akoma koma. Nganga ta formé mwana na ye aozala ta sete moko mibala boma mpona ye. Na oloba oyo, ça paraît apparaître étrange mpona bato. À l'époque où moi je jouais la batterie, ba Evril bazala te, ba Evril banda otala nga nde na obeta drum. À l'époque où moi je jouais la batterie, ba Evril, ba Will Bat, ba Steroy, Baomona nga nde na obeta drum, mais lelo na otema na bango te. Et eux, ils ont travaillé. Nga sikoyo natikalaka na standing na maestro, nga na maestro, mais so batie nga nabeta lelo, na obeta par expérience, mais na obeta na ndenge moko bango baobeta te, po eux, ils ont travaillé po bakóma lelo. Po bato bacomprenaka te e maître, élève akoleka maître. Esi soki nini komi Pepsi Gola, Pepsi Gola esimbi te, mpo ye moko mokolo nango ase précipitaki na makambo. Ok, fala azwa temps. So yebisanga, ozwi moto lokwa Mimi nta maboke na Côte d'Ivoire, oye na ye awa, siko mpo nani alongwa na ndako aya otala Mimi? Totalakela A plus, bayebi na A plus, non? Kasi te, bato baye batalaka moto ya maboke. Ah, Mimi totalaki na La Bataille de Shera, tournaki bien, ayi mwasi elimba. Bah, il paraît que ye moko mpe Ferre Gola atikala oyemba te. Aoyemba nini? Aoyemba, aoyemba nini? Aoyemba nini? Ayenga, ayenga Osala dynastie te. Ferre aza banzembo ebele, bamaboko pamba, babiloko, banzembo ebele Ferre aza. So akuta abeta maboko pamba nde bato banga bakesu. Oh. Soki ayemba ya maboko pamba wana, bato banga babima, mwa bato ndambu bazali wana, banga babima. Oyemba ndeni maboko pamba? Eza nzembo ezwa mwa bavue, esala mpena succès à l'époque. Omoni biso toza bato moko, tobunda, tobunda na bato te, parce que Maison Mère abi. Voilà. Un contre tous. Obeta te ana maison, précipitation eleki, précipitation na Herman Amis. Ok, asali. Parce que komomema biso sikoyo na monde ya cinéma esusu. Te, na memi na monde ya cinéma te, na faire voir yo ke Quartier Latin toyaka biso moko to Maison Mère baya ebele, mais tobetama. Parlons de ces cris Kabasele koya na mai. En tout cas, sans te mentir, tonton Benga azo tonton Ben, expliquer, expliquer biso nano, expliquer biso nano elingi oloba nini, mpo na omona yango. Je te dis, partout Kabasele koya na mai. Je me demande, Kabasele en question, c'est qui? Et puis c'est quoi le lien entre Mamu Kabasele koya na mai na festival? Là, je comprends pas, parce que il y a des gens bazozwa, bazwi image ya festival, bazwi son wana. Je comprends pas tout le bien. Ya vie na biso ya Kwado, mokolo Pepsi Gola, Ferre Gola. Yene Kabasele. Oui, Kabasele Kwado. Bochange komba, longwe Ferre Gola, akomi Kabasele, c'est ça? Kabasele. Oh. De son vrai nom artiste. Omoni pneu Kwado, omoni pneu Kwado abambi mingi, ezala susu na, ezala na bapote ebele, ezala susu na valeur te, batyango na nini. Ntango amipesi, bopesi mikolo. Bato na ye oyo momo bapesi. Parce que bagolo bakoki. Mais r outi oloba ke bato na ye balongwe, balongwe mpo baya na Ayembi te, bango bafuti ba 10 $ en plus, babi kuna stade bapesa 2500 so 3000, mais bayemba, basanta mpena ke vi ayembi. Eza sango. Escroquerie. Comment kofutisa bato ba 10 $, yo mo oyembi te? Asele kwea na Bango nde Kabasele. Oyitaka koporte. Mais bango babanda mambo ba deux fois deux fois, toa bango plein deux fois deux. Omoni na sa émission boye to commentaire na chaîne ezangi, bakomi ke garçon wana oloba wana deux fois deux fois. So ezangi na oleka so na chaîne, mais so ezali boyamba yanga. Mais bango babanda ofinga biso ba deux fois deux fois mpo baka na baargument te. Moi, je suis pas un warrior oyo na oya boye naleka na TV mpona lofinga. Nga apesaka eloko na eloko na détail, apesa eloko na eloko. Bango bafingaka biso, bafingaka biso ba deux fois deux fois, benga biso ba deux fois deux fois. On a biso te bato ba deux fois deux fois, bango sikoyo ba six fois six fois. Mental ero mobulu e. Bango ba six fois six fois, c'est de l'escroquerie. Ofuti bato ba 10 $ mpo yo oyemba te, non. Bakisi susu de l'escroquerie. Est ce que oyebi ke biso na touti obeta concert mo na Goma, na Goma tobetaki te? J'avais vu les images. Est ce que oyebi ke producteur azongiseli bato bambongo? Je suis Bambongo, bovérifie. Yo na informé nga, il faut mpena na vérifier. Bazongiseli bato bambongo na bango, pa producteur. Ok. Parce que yo futi bato ba 10 $ mpo baya oyoka no. Baya oyoka nao banzembo ya nini, et puis baya oyoka eloko nini na sika. Ferre Gola nani ainnover na musique? Il doit innover. Balobi Fally mpe martyr alingi abeta, abetaka bamede, alingi abetaka bango mpe abetaka maboko. C'est la même chose. Te, biso sikoyo problème na biso eza ni biso. Po Fally partout aobetaka mede, aobeta mede, aobeta comme de la renta. Soki ye mpe kuna abeti, abeti maboko pamba, arépétant plus de 10 fois, est ce qu'il y a problème? Yebisa ngai, yebisa ngai, na minute oyo, générique nini ezobeta? Générique nini ebeta? Héritier Wata. Okoti susu Héritier. Otuni générique. Yo okoti susu Héritier. Mais otuni te, tonton Ben, otuni, otuni générique nini ezobeta? Ona biso Héritier Wata ti na minute, Héritier Wata nde makambo. Novelas, novelas miko ezobeta comme pas te, mais nalobi par rapport à ya Héritier. Non, nga nalobi tanga générique. Héritier ebeta. Ndeti kini na kati ya générique? Ton vérifier ngai, vérifier nga kini ezobeta. Toza na plateau a sur place. Et puis dc7 mpe ebeta nango wapi? Atondimike dc7 mpe ebeta, mais bango mpe baobeta. Faut kondima baninga, no mponi bawarrior bandimaka baeffort ya baninga te. Nauti ondimaka Ferre Gola c'est un chanteur, c'est un bon chanteur. Bondima mpe ke Ferre Gola aza musicien. Oyo esimbi te, faut sukisa na Mais asali, a osé quand même. Soki esimbaki, pourquoi bafanatique na ye? Malgré les imperfections, Ferre Gola asalisi, asali, mais mal, bon, malgré baimperfection bino bolobaka ke aza yango te, mais asalisi festival quand même, non? Faut kondima moninga ti, faut kondima moninga. Tobeta moninga ata maboko, tobeta no Ferre maboko. Oyebi ke, oyebi ke te, tobeta no Ferre maboko. Na obete maboko te, oyebi na obete maboko te. Obete maboko mpo asali festival, no ben te. Wana wana ondima moninga te. Eza na trois musiciens oyo avandi boye quand même, nakomomona natanga nkombo na bango nani. Motanga Ferre seke aza urgent. Koffi Olomide, si ata azalaki na matanga Mimi Tshikeva na au moins ayaki na biso. Félix ayaki kocompatir te, ayaki koluka visibilité, ayaki koluka visibilité mpe na biso. Félix Wazekwa mpe nde ayaki kocompatir na bamusicien. Baza baingrat ya kosakana te. Mimi Tshikeva abocontribue na, mais totikali omona ta musicien mo leader mort te aya ata jour bazalaki na sala matanga ekendaki, mais bazalaki vite fait mpona kochekaka ye, atindelaka bango bambongo, soutenir musique na bango. Ce sont des ingrats. Bato kwa baFerre Gola baa baingrat, baloko bahéritier Wata baa baingrat, bamusicien. Héritier aza concentré na concert, azosalaka mi te, azolivre na Paris, non? Faut comprendre moninga. Zela nano, zela, zela, zela. Nga aza na matanga ti grand frère na nga akufi, mais na yo osala mosala o mosala na nga ti. Est ce que ozwanga banda lelo ti mokoma ntango ebima tosaka émission? Esaka pour quelques minutes. Okoki mpe aya, amoni tika elongi na matanga, acompatir na famille, bazongi. Baza baingrat, bamusicien ba baingrat, ba baingrat. Yango omoni mambo na bango eke liboso te, mambo ya Aigle ekende ka liboso, yuda te ka liboso, kabasele ekweya na mai. Merci, merci beaucoup, Tonton Ben. En tout cas, merci, merci, merci. Nous sommes arrivés à la fin. En tout cas, Tonton Ben, c'était un grand plaisir pour moi de te recevoir dans le plateau Analyse Plus. C'est vraiment très, très, je suis vraiment très contente parce que au fond, on a mémoire, mais on a bien. Otindi nga nake kose documenter na yesu mpe bainternaute oyo bolanda, bolanda émission na biso, bolukela ngai obi combien de rumba ya Werrason? 4. 4 rumba, voilà, 4 rumba oyo Werrason ayemba ye moko. Toto mpe na bi opesa bino 100 $ en franc congolais mpo eza ebele, mpo eza ebele, mpo billet moko eza pepele, eza mo ebele. Un mot de la fin avant de clôturer avec cette émission. Bon, biso toka na mot de la fin te, po tobeta na musique Amérique mambo awa so e victime ti, mais na ebandeli na obenga aza warrior ti. Soki yo olingi aloba naza nani? Donc tobanda batourné na novembre awa na États-Unis, après tokota France vite fait, après ti ba 2025. Date moko epesama te, double martyr te, tokemba mo stade wana ba pour parler. Ba warrior, bozalaka eye, bozala vigilant, bokeba na bakabasele na bakwado. Bato nyonso bauti na Pepsi Gola, toyamba bino te. Bozalaka, botikalaka kuna na Boyamba bango te wapi? Est-ce que bayebisi bino baoyepa bino? Botikalaka na ebo, bakende wapi? Est-ce que baoyepa bino? Mais orchestre nini na minute oyo, à part orchestre ya Ferre Gola na orchestre ya Fally, moto akoki na orchestre nani? Héritier aoki ebeta concert na France, aodivise nini, nombre ya bato bakokota na kati, 50 ezala bawarrior oyo bagaulois basoutenaka ye te, 50 ezala bawarrior, 50 ezala baspiritas. Sikoyo oyebisanga, so bagaulois na balongwe, bakokende wapi? Baluka bayaka pa na biso, mpo bacharlie Prince mpe baoya déjà. Ye esi azongai déjà, Charlie Prince esi azongai déjà. Toyambi ye bien ke yango osenga pardon na martyr, mais totyele ye nano na se, tobomeli ye moto to wana mayele ayuda, mais totala ye nano, bakoya mpe mpo ayiba mo eloko moko, akende kuna. Donc napesi bambote na ngai na bato tu balandi biso. Toa na Bondal, toa na Fukave Club, na terrain Beverly, référence shop Orange. Pesi mbote na DJ 7. Bango baa bagaulois mo révolté, mais un jour baoya na bango kaka. Pesi ye mbote te. Bazalaki baa bawarrior, mais sikoyo na motu makasi kaka bango. Sikoyo basi nde babenda bango. Taka mare Alifante ayebisi nga lokwa na gauloise, yo mpe yaka bo so oboyi, toboyani e bakenda na bango. Donc napesi bato tu na poto, maître finish ya judo, Merlin Poutine, rice noir. Pesi bana nga mbote, Farey Mudi, Meliora Mudi, Lagos Mudi, et puis na Elena Pemba vip no mbote. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup à Tonton Ben. Merci aussi à l'espace Night Club Fukave chez Ladi, c'est ça. Toza musika te na terrain Beverly, okiti kaka na arrêt Orange, oza na mobimba. Un grand merci à vous tous. En tout cas, vous étiez très nombreux. Le père te bete mo masono mamotali, Tonton Ben en tout cas, bagaulois, balobi na ba commentaire. Tonton Ben azambanga trop bon, ça se comprend ba warrior ba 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 mbanga, mais bon. Total. Un grand merci à vous tous. Un grand merci, hein, à la Poutine de l'écriture, Bellevue Candy, la maman de famille Libota. Bokene kota la film, la bino, bokene kota la film, la bino, la sœur Marie-Hélène. De G, le deuxième épisode. Sinon, bah, côté la biso moi extrait pour total, hein, ndenge ezo eza ko kumba mela. Maman, pourquoi bana te na moni déjà elongi? Non, nalekaki na moni elongi no ndenge ezali. Ah, obike makambo ezokomelo ezosala nga pasi. Beta ngai total, beta ngai, beta ngai, ngai, ngai okosala makalekale, ngai okasi kosala makalekale, kwesanga. Soki olingi, bimisa biloko nde nakende na ye, bimisa biloko nde nakende na ye. Ngai nakozwa te po ekoma ke ngai nabomaka libala. Yo sala geste, sala ngai geste moko, libala ngai nakende, mwana nga, sala geste. Mais non, attends, ndenge azokufa na fenêtre tika na ngai bongo. Non, tala, mobali asa oganga bato makelele awa. Ne t'immixe pas dans les affaires d'autrui, ce n'est pas nos problèmes à nous. Maman, baza na ndako na bango kuna, basala makambo na bango kuna. C'est vrai, on peut compatir, mais toi, qui t'a donné cet ordre là d'aller dire n'importe quoi? Na nko comment est-ce que oyebi ke na obima na oke mosala oso bando osalisanga déjà no na bimi te? Belvi, bando okota tata na yo to mama na yo, nani asali opesa mbongo ya wenza? Ngaka moto apesaka mbongo ya wenze mpe ya nyonso. Débrouille, nalobi na mbongo te, débrouille na oyo wana, un point trait. Est ce que chaque jour napesaka tv? Papa oyo aza partenaire ya église na biso. Obiso ayaka kotikanga na ndako na voiture na ye, oyo atambola na amere ya monene wana. Oyo monene na oyo nabetaka lisolo ntango tobanda olala na matanga, akufela ya mwasi. Papa Serge. Propose balanga ti. Turbo, omoni yo na vie na yo mokolo olukaka, omoni yo oza mwa biso so mosapi loko ozwinga chose. D'accord, so esimbi te. Ozwa likolo na sekoma ya yo, donc yo a danger. Nzambe na Donc, c'est liboso na toi boyi na l'homme. Maboyi na esili. Ndeka na biso nakoka mpe kogifle yo mpo nazongisa na oyo nyonso. Turbo Mais nakotia pas soki moi je suis bien bokolo éduqué, ekoma je suis place pas nga comme naza. toi. Mwasi nango matoi mangongi motu makasi. Tiroi alobi alingi yo na bato te, alingi ozalaka yo moko ofe na ndako no mpo sukwa bilamba ba ifo ya kaka awa. E Bellevue, yo kaka pete mwasi azalaka motu makasi boye te. Siko ozo se plaindre kaka do makambo ya ndako. So mobali abeti, obandi koyebisa ngo bato nyonso, toyebisa bango ndenge ni vie ezoleka eza bien. C'est une famille spirituelle, c'est une famille chrétienne. Et c'est pas été boire au sol à Babousso Banabino. Beaucoup sont mukilité, bon, mais on a quatre églises. Beaucoup esprits à ma toloté, bon, on a quatre églises. Toliste. Il y a le coup, ça fait étranger. Comme preuve, pas preuve. Nous connaissons la culture, comment repasser Bilamba, papa église. Mais on comprend peut-être vendredi. Tout ça, la culture, ça, mais la première mon frère. Vous repassez Bilamba. Eh, mon frère. Allez, attends, je suis fatigué. Eloko nini yango? Pourquoi tu as l'air de eloni nakoluka na ndako na yo, moto okomi na yo boye, ozovivre na elilingi ya motu, ozovivre na mwasi moko akenda kala, otambolaka na ye na nzoto do makofi, nazomona neti nazobeta sisa, nazobeta sisa nzoko, ozobeta bana bato bapesa yo Bellevue kado. Donc voilà, toi qui consulter compte vraiment sur Bellevue Candy, Bellevue Candy TV, dans Bellevue TV, tout côté la chaîne totale bon ba film la biso kitoko Bellevue la poutine azala wana pour na ko éduquer biso à chaque fois na ba film na ye éduquer kama à chaque fois total ba film Bellevue Candy, on est toujours on nga ba kutunga na mukolo mais maman Bellevue a éduquer nga ka tilelo hein. Eza lokwa elle roi na vie oyekola donc nga pena ayekolisa nga tilelo. Voilà nga ke sabuna moni vie. Ezala boye, ezala boye, ezala boye, faut malembe, il faut kosilama. Un grand merci à Tadi Ngalapa, un grand merci à la grande équipe technique de ces beaux plateaux et de cette émission. Un grand merci à Gibson, un grand merci aussi à j'ai peux oublier, je peux pas oublier, ah quand même, hein, je ne peux pas oublier. Un grand merci à Chalia Sifa, le motématologue, le motématologue, il était là, il nous a assisté à nous, là, on a de près, à Bissau, pour nous, on est parti. Salamo Bozong, Salamo Boyo, c'est mon coach, c'est mon coach en tout cas, il faut comprendre. Un grand merci à vous tous. Moi, je vous donne rendez-vous déjà très bientôt. Sinon, il faut commenter. Si vous commentez, t'es na recommander les sous, partagez, commentez, aimez la vidéo aussi. Et puis vos suggestions, vos remarques, elles auront toujours la bienvenue. Po balobi mutu akolaka na ba remarque, mutu akolaka na ba reproche, hein. Na moi privé, na lobaki na privé, numéro nanga eza affiché wana au bas de vos écrans. Vous allez voir mon numéro qui est affiché, appelez, soit écrivez vos problèmes, vos préoccupations. Voilà. Maman Sabrina moni boye ezalaki boye boye boye. Royo kapo toza bato mutu azalaka parfait te. Biso toza ba imparfait. Toza ba imparfait parfait zaka ye moko Nzambe oyo akela likolo na se. Moi je vous dis au revoir et restez très bien dans vos familles. Au revoir.